Position so bozalaka position papa et maman, bochange, bokota mpe bamama baposition. Sikoyo na moni nde bamama baosakana bino, babi bato baye makambo ya mbeto te, mosala baokaka papa et mama demoda, baoseka, baotiola. Nga lokola nazala camarade na bino numéro 100, nabi te, nga na otika bapapa boye te, mpo na signale bango makambo eleka awa. Donc bapapa, nga amoni boye, toyokana kaka, bino bochange ye bamama face. Année 2020 oyo, kosibana makasi. Boyebi ke kosibana eza mpe kisi, elongolaka bamaladi, esalisaka relax, eza kisi oyo Nzambe apesa biso naturellement. Oyo lelo bokoma osala yango fier, oyo kosibana ekoma démodé. O nga la sirène naocontinue bino. Année 2020, zwa mama, sibana makasi mpenza. Mona mama okanga bi Nzambe na sambwe, siba mwasi ti mwasi aganga na sambwe wana, bobi ah, la sirène alobaki. Donc il faut mo wana ebima mpe na monoko. Pardon yaya, parce que kosiba topesa makambo enga Nzambe asuka butu alinga naye kosiba lokwaka lokwa kindoki. Mwasi alingi kosiba oyo kindoki te. Engala eza Nzambe asalaka na mokili mpona nini? Comment Nzambe akosala na mokili kaka mpo asiba? Est-ce eza normal? Enga boye vinaka kaka kosiba. Yesu, kosibana, kosibana, Nzambe na bapapa Facebook oyo, likambo nini oyo? Ngai bapapa omoi, bamama, il faut bokangisa bango minoko. Bino nde boye bateka na osignale bino. Basi balingaka kosiba na makasi, basalaka nde sikoyo semblant. Babi bato so tobi tolakisa bango ke tolinga osiba, baomonela biso. Omoi sikoyo problème place eza sikoyo, bino bocomprendre bao te, baosala bafilm asali te, lokuta. Balingi nde lobi kosiba na ya obi mpenza peti oyo yaka oyo bajeune nakangi yo te. I pardon yaya, wana sikoyo mwasi asenga yo pardon. I pardon yaya, pardon yaya, pardon. Lelo oloba na monoko ya mboka na bino, papa zwa sibe. Sikoyo problème eza papa ye mama te, démodé wana eza makambo ya 2019, eza deya toclôture. Sikoyo 2020, la sirène aopesa conseil, position na position eya kovandela, eya kobaluka ya mopanzi. Bino mobwa mikolo kala kolata baposition te, e na divan, e na etoko, na etoko mpenza. Mama avandela mpenza, eza nini eloko yango? Mama na Nzambe, nga boye, pardon, eza video na bibisa émotion te, mpo nga naza bozoba kote kosima wana. Ezaka nde vie na nga yo, nazala sirène boye, vie na yo ezala boye nde kaka bomona na osepela makasi. Eloko wana nga boye, Nzambe, eza don, naza na don kosiba ne. Bon bapapa te, année malamu 2020. Naso napesi no conseil, bokóma na don kosiba lokola sirène. Sho eza te po boganye bamabala na bino. Secret eza te. Ngai ku secret oyo ekendaki ezonga te. Ka secret nanga ezaka kosiba na makasi. Mama mpenza, donc osibi obi e mama la sirène alobeke bato balingaka basiba bango. Napesi bino nde secret, nafungoleli bino. Kolanda te mangungu mama osala akendaki azongaki bafri mapamba ya nzala. Nga na mwasi nakwati basi, basi bolimbisaka mifo na ede bandeko na biso mibali bayebaki ya biso te. Toza surtout nga, po so nga kutu moto wanga mona aza nanga deya di domaine. Nga domaine na eza na